bonsoir, bonsoir, coucou, coucou. Et pour dépendre quand on va au Boulanda, on va déco. Et le sous, on a mis sous sur BBC Mpoye TV. C'est BBC Mpoye TV. Moi analyse ou encore moi les solo. Je crois que vous avez déjà titre dans la poso, dans la photo dans la miniature. Tout on a exalé savoir garder de relations parce que l'objet est évité. Avant la banane, on peut se dire merci pour notre souffle de vie, pour la gloire, pour la ngolo, je dis merci à mon Dieu. Après ça, nous avons ça va des cognos sur beauté. Abonner à nous, nous sommes s'abonner, nous sommes commenter, nous sommes supporter na musala oyo. J'ai bonjour partout, beaux amis, sans oublier ma famille, la famille Mpoye. Je salue partout vous êtes. C'est ça. Ah, si vous avez banda émission nangai. Bandeko, je crois que moni toujours sur la lelo, toujours sur la. Au moni titre nanga, comment il faut savoir garder des relations parce que l'objet est évité. Effectivement, l'objet est évité. L'objet est évité. Avant la banane, on a l'histoire mon c'est-à-dire quoi? Je me souviens, il y a une période où il me fallait aller na Mozambique. Na Mozambique, naza ni na ndeko, ni na connaissance na Mozambique. Alors, c'est fait-il que il me fallait une obligation où il fallait qu'à Mozambique. Je n'avais pas le choix, il me fallait vraiment na kende Mozambique. Maintenant, nanga nazaki déjà prête, nazaki bien pour la voyage. Maintenant, tant que nous avons fait na Mozambique. Mozambique va sur la carte, quoi ça portugais. À part portugais va sur la carte, si anglais n'a pas le anglais est vraiment parce que nous avons vraiment portugais. Alors, Nathalie n'a pas qui n'a béni à un pays Mozambique. Nous avons dit anglais, nous avons dit français, nous avons dit lingala, swahili aussi. Ce qu'on a reçu, peut-être un chauffeur pour nous dire que non, mais manga non terre ou comment là. N'a pas dit inquiet. On dit mon Dieu. Malgré la signé que nous avons signé. Et je n'avais pas écouté dans mon anana il y a 3 ans. Azaki na 3 ans na mo anani wana. Mais ndenge sur les ala qui étaient le bika, tout ça nini na kili kaka. Na pourquoi boy kaka, nazaki na ndeko na nga encore brada na nga moko boye, ne ndeko moko mbali. Tozaka na ye awa na Afrique du Sud. Tozaka na ye awa na Afrique du Sud. Mais présentement en France. Période na bana okende na Mozambique, azalaki na Congo. Na bengi abenga ngai kaka pour tout dans so yemi ngwana. En passant dans tout solo na dit non ndenge naza mona okende Mozambique. Mais naza na problème au Mozambique pe ba portugais na bango wana. Oh kokomela okende non kokoma na kokoma na hotel. Sikoyo langue les autres nazo ba na banga langue na kochaka mutu il faut na kina. Non. Zela na solo na fille moko boye ok parce que pas de nana homme de Dieu alors non zela na solo na mondimi na moko na Mozambique na essayer un peu à parler na eso ka kokiko ya mbalo na Mozambique et surtout c'est une femme asa femme bien asa très bien. Je ne pense pas que non à Kogo et Koyambayo. Mais donne-moi d'abord quelques minutes dans la télé. Va bien insister, please. Cela n'est vraiment dans où mais la pété vraiment pour 3-4 jours. Ni dans une zone dans la où mais la télé. Effectivement, pas dans la nawana, à Binga, tous en pas dans la nawana, à Afrique du Sud. Si quoi à Kenda, à Banosa, n'est pas business, n'a rien à Kenya, Congo, partout. Alors. Benga pe mwana mwasi wana benga eta mateli a expliquer non kala boyi naza ndeko na boyi zo moya na Mozambique mais pas un problème ya nini il y a place à kokome bon place à kokome la te content okoki kokende ozwi oyambi azane na mbongo na ye ya hotel okoki kende kotika ye na hotel non
problème exacté. Azoya na mwana 3 ans boye mwana moko c'est vrai. Comme ça problème exacté. Atienga siko en contact avec le ndamba. To solo ni na fia na bien non ça va problème exacté na oya na ko yamba yo eza problème kaka kino yebisanga ye jour au jour ya et puis ero kokoma po ngana za déjà wana na zina kana mbi que ça va. Lobi déjà la semaine déjà ko bouquet billet na ngai. Effectivement lobi pe na ke na bouquet billet na ngai. Tant on a bouquet billet na ngai wana na bengi na Mozambique. Na dit que non, on a bouquet billet, on a telle heure, on a payé telle heure. Ah, c'est vrai, ok. Mais là, on a dit que les moyens, ils ont préféré, ils ont une photo, pour pourtant, on a dit que effectivement, on a dit une photo, on a dit une photo. Le bilan, on a dit qu'on a dit, mais on a dit Mozambique, on a dit que moi, c'est à Batazo, c'est là déjà. Il y a bien, dans un premier temps, on n'a pas avant qu'il y ait le cartel. Donc, comme il pas là, il y a vraiment très bien vraiment. Au monde, on a monde dans le monde y a bayo, après ça, maille, ne fait que tasse à maille ou tasse à ti, vraiment il faut que ça quand même merci. Comme il y a bien très bien, comme ce que tu as au ça, il y a au hôtel, bah hôtel awa, ils a cher. Même si ils a cher, net il va combien? Non, vraiment, il y a mon niveau. Bon, hôtel, il faut là, l'hôtel européen, bien, on peut tout le monde, la Mozambique, tout ça, il y a un problème à maille, il y a un courant, les autres dépendent de ce qu'on a milliers. Mais bien, ok, problème, il y a des psychos, hôtel, il y a bien, on a un peu de maille, il y a un monte, on a cantine, très bien là, dans la chambre, et que ça va à peu près combien. Et puis, non, et que ça va partir à $70, $80 jusqu'à $100. Donc, le problème, il y a tout qui est pour le hôtel. Parce que les gens, c'est un bon ami. Et puis, il y a des gens qui je ferai juste 3 à 4 jours, mais c'est ça qui est Cambo, il y a qui. Tu bimi toki. Hôtel à niveau autant on toquait, tu premier boy, il y a qui fou. Hôtel on va bien toquer, tu il y a qui fou, donc il y a qui retourne. Ah, quand on a là, on a eu final dit ah. Non, on ne posait aux autres ça, on peut y faire ceux qui 3 jours, 4 jours. Non, on a dit non, qui colle dans l'hôtel. Donc, il y a quelqu'un on a les panangaï, problème, on a les panangaï, et ça a un problème. On a dit oh. C'est un problème de ce que nous avons les panneaux. C'est un problème de donc il y a un problème parce que moi dans un an mon église là il y a ça 3 à 4 jours dans une nana alors c'est bon on est pas tous on est sauvé dans la commune tout le monde est là on ça les 3 jours dans Mozambique 4 jours 3 jours oui ça 3 jours 3 à 4 jours dans Mozambique vraiment na pasaka ba moment moko vraiment très bien dans Mozambique ameninga ba mili moko ya bien toke na plage na bango que place la Toumara Banyama, Bambis, donc la fleuve na bango dans le Kikoloba, vraiment très bien, vu mon classe, donc place au Bamima Kinai. Alors, lorsque nous avons fait une histoire où les Aïkonas passent ces jours dans la Pécoki, sur rentrée dans une île, et puis nous avons besoin de son Bambis au Kaka, parce que très souvent, en Afrique du Sud, tout son Bambis au Kaka, en Mozambique. Après, tout le monde bien, on a son Bambis au Kaka, les gens congolais nous bouillent. Bah quand ça va mbisi vous plutôt contacter bango ah bah il y a mbisi ok tant na pe koki na zo wana ma et puis jusqu'à présent tout comment na vraiment le quoi ba camarade le quoi ba ndeko malheureusement ça sous na Mozambique à comment na Uganda na Mozambique ça na Uganda tout cela très bien une femme bien vraiment na évité vraiment pour nous gentillesse na bapesaka nga akei oyo bapesaka ngai wow natika na bio seigneur en passant napesi mpe mbote nayebi ke aza abonné na ngai ami je te salue là où tu es je profite aussi pour te dire merci na moment oyo nayaka na Mozambique vraiment tu m'avais beaucoup marqué na camarade no mamina je crois Mima, je crois, ici, à quelqu'un déjà Paris, à Paris, pas abonné, nana. Je vous salue, je vous fais des gros bisous, vraiment. Vraiment, des babalotes, on s'en va vraiment à Mozambique, par exemple, on va passer moi qui toko, bah, tout est banité, juste, bah, passer, bah, passer en contact, mais il faut tout sur mais tout comme vraiment très bien. Ouais, on a Paris, on a jusqu'à présent, tout sur là, on a Facebook, tout sur là, tout bien, vraiment. En Afrique du Sud. Mais qu'est-ce que je voulais dire? Garder des relations vraiment, c'est vraiment. Les aides comment on peut aller parce que le but de l'équité. Mon dalilo, les autres qui n'ont pas vitesse, mon coboye, ou comprendre.
ezokende na vitesse moko impossible. Soki nazalaka peut-être na ndeko na nga mobali wana tozalaka ne batiraillement, ou encore soki nazalaki déjà moto moko nazalaki nasi nazokisa ye nabetisa ye libaku na motema, alingi asalisanga mpe alingi asalelanga service wana te ya koloba bino na pasi yo boye. Eza lisusu kwa ndeko moko boye, donc naofungana kaka baparenthèse ya baréalité ya koyeba kogarde relation, parce que lobi toyebi te ezalaki na ser moko boye tosololaka na biso tosololaka. Maintenant ser abeta mabe, ser vraiment akenda mabe, akenda mopanzi kitoko te, alors ngai nasepela te nasala nini nabi bouton siko mabe nanga mpe ezalaka soki kaka deja motu na moni deja obeti mabe na mona deja otienga mbeli, donc ata na moni ndenge nayebi yo te natika mpe komona yo te défaut na ngai. Maintenant je crois que c'était ce mois passé, je crois que c'était mois passé nake na banque, ntango nakomi na banque nakuti ye mpe na banque ye azalaki asa akomaki deja kala sikotaka système yango ya mikolo eza ya quoi ça 100 mètres ya distance mpona covid-19. Alors molongo ezalaki mpe molai na kati ya quoi ça ya banque navandi. Oh bonjour, apesi nga mbote me mpe nandimi kaka bonjour parce que tokomi basambeli tozosalela en passant bonjour ça fait rien. Et comme tout na ye akende na guichet bandeko akenda na guichet eloko akendelaki na guichet eloko ayelaki na banque nga nayebi te, mais j'ai vu seulement que non ekomaki bazolukana te na je peux dire na travailleur wana ya banque na guichet non baolukana te nini langue esali neti kocompliqué encore. Si je me rappelle bien ezalaki ka oyo ayelaki na banque akokaki koexplike yango te na anglais, donc bamo échappaki ye sikoyo moyen mpe moto ya banque aede ye ezalaki te parce que moto ya banque abandaki kocomprendre ye te. Mbala moko la dame la asali nini abaluki atuni ngai bbc eloko oyo boye ayebisi nga likambo yango balobaka ngo ndenge nini comment mpo ezalaka nini boye nasali nini nayebisi ye, moto agishe mpe ayoki, moto agishe mpe abi ok, moto agishe asali nini aede ye na likambo ayelaki na banque. Maintenant soki tobiso totala na biso mibale entre nga na yaya wana ye moto asala nga mabe nga nasala ye mabe te kaka nzambe naosambela ye moto asala nga mabe sefetike moto ekokutana na ye na banque akoki te na banque siko soki nga na intervenir donc na edaka ye wana te balingi baservir ye na banque te e baservir ye namoni mpe ayokaki esengo ndenge baservir ye abimi mpe ayebisi nga abengi nga mpenza bbc merci vraiment nzambe apambola merci vraiment. Pour comprendre. Okay. Ça c'était juste une parenthèse na fungolaki ya kubeta moi histoire wana ba histoire eza ebele ya ba réalité eza kutu na yaya moko boye tozalaka na ye na Afrique du Sud. Yaya wana azali susu na Afrique du Sud akoma na France sikoyo na France wana sefetike ke no motu moko susu kaka ya Afrique du Sud parce que mikolo bana deba bana Afrique du Sud mikolo ekomi kaka France baovoyage kaka ba France bakutani sikoyo yaya oyo akenda liboso wana ayambi ndeko wana ya mobali na France tozalaka na bango nyonso awa na Afrique du Sud sikoyo ntango bakomi kuna yaya wana ayambi ye yaya akomi alobi bandeko toyebaka kobatela relation mpo lobi toyebi te. Ntango namonaki vraiment kaka maloba ya yaya wana ereprochaki nga yaya alobi toyebaka kobatela relation parce que lobi toyebi te. Tala ndeko ye oyo tovanda na Afrique du Sud nandimi te soki tobebanaka nga na ye ndenge nayamba ye na France. Yoka ndenge yaya alobi ezalaki eloko moko alobi ezalaki très profond ezalaki leçon natali na bana babi non yaya alobi eloko moko eza très profond effectivement
Mais ils ont un problème très sérieux avec nous les Congolais. Toyeba eloko wana te mpona yebi moto akosunga yo oyebi ete ezaka te ke non ndeko na yo oyo bouti libumu moko nde akosunga yo parce que ata na bafamille ndeko na yo bozobebana tozomona yango tozomona awa yaya na ndeki basololaka te balekanaka. Alors comme pour dire que non nga nalobaka peut-être ka nde naza bo nalobaka ngai oyo tokutani na ye awa nga na considéraka lokola ndeko peut-être na ngambo na ye aconsidéré nga lokola ndeko te. Eza un jour mosusu nake je sais que wapi nakendaka koluka mosala place moko siko ntango nake koluka mosala kuna nakuti ndeko moko sikoya congolais. Mais moi je ne savais pas qu'il était congolais. Nasengi nasali nalombi nakotisi nanga banini nanga nyonso mpona koluka mosala. Siko ntango na bandi obima azotalanga kaka nabi osiko ozotalanga boye nde nayoki nakanda amoni siko ntango na bimi siko ayekolandanga bonjour tu es congolaise na bi si je suis congolaise. Pourquoi yoyebi nde niki no naza congolaise? Non anglais na yo ntango ozoloba omoni biso baétranger langue eza ya biso te anglais abi anglais na yo ntango ozoloba nayoki ozoloba anglais mais nayoka tonali tozaka kaka congolaise yango nalangi otikani nga bi yes naye kotikani nini ok omoni bandimaka bango bacongolais te bandimaka bacongolais te sikoyo nga na kosala nde nakoyebaka nde na kosola na moto wana po bazwa yo na mosala oyebi nga nayebi yo te ozoserapele na ngai te abi nazoserapele na yo te oyo nyonso oza yaya ya motu te kabi nzambe na bomoi kabi wi oza motu otanga famille te ngabi wi oza leki ya baboyi oza leki ya nani oza leki ya nani oza leki ya boyi oza na famille boyi oza na famille boyi nzambe na lola oyeba biloko moko ya bongola esalaka ndi ofandi kino nzambe na so esiko moto ofingaka ye na periode yango ye mpo yabi kino ayebi epa na bino na bandoko ya kutu epa na bino ndeko no boye te ngazali camarade nango boye boye nga sikoyo nalobi ye soki sikoyo azalaka yaya moko boye ndeko moko boye keno tobebanaka na ye ata na kongo alinga alobelanga bikino nazwa dossier nango nayebi ndenge na travail na kosola nango awa sikoyo nga ntango nakomaki ye areconnaîtraki nga na reconnaîtraki ye te so sikoyo azalaka motu moko boye déjà keno ayebi nga nasala mpe ye mabe tocomprendre biso bacongolais toza na problème moko boye oyo tozoyeba te keno lobi eza ya biso te lobi eza ya nzambe toyeba kaka kobatela relation eza na baka ebele eza na baka donc eza na baexemple ebele ya kopesa oyo baréalité kaka ya koyeba kogarde barelation mpo lobi toyebi te oki lelo osali moninga bolamu yo osali bolamu epa moninga mais kozela te keno ye afuta yo zelaka nzambe afuta yo po bolamu oyo biso bolamu oyo okosala ata ezongeli yo te peut-être kozongela bana na yo bakoko na yo bandeko toyeba kogarde relation tozomona na bafrique du sud awa omona bozalaki close na motu close mpenza ozalaki mpenza close na motu mais tout d'un coup relation ebebi siko ntango relation ebebi boye bokozala bose retrouve peut-être ata na place ya bato bakendaka place bakendaka korenouveler badossier na bino ya bangunda ou encore na hôpital
baplace eza ebele public oyo bokoki kokutana bonjour eza te mpona nini bosi bobebani. Peut-être yo oyebi anglais moninga na ayebi anglais te sikoyo ifale osala basalela yo translate kuna batraduire baide yo na traduction sikoyo batraduction mosusu ezala bien okeka osolo na mondeko na okongolo explike bien na langue na yo ye sikoyo koyeba kosolola kuna ke okomi kuna na guichet peut-être wande obetabeta monoko or moto akoyede yo moto akosunga yo aza wana sikoyo moye obenga ye eza te mpona nini bobebana. Ata moto azosalela yo bien, vous êtes des amis, donc vous avez la connaissance entre vous, boyebani oyeseye kaka koyeba kogarder relation wana ata soki omoni ke no mabe eza boyeba kaka kogarder relation na sens ke neti nga nalinga te soki namoni deja kaka ke no mabe eza donc pesa chance te ya ke no toswana tosechange baparole te donc préféré peut-être nalibeli kaka na kimia parce que soki nalobi tochangeane baparole eza mabe parce que baparole eza biloko moko boye ekobebisa lisusu ekobebisa beta kaka kokalme ekovanda kaka kimia kogarde silence na yo omibe nani parce que jour mosusu bokutaka olobelaka nga oyebisaka nga ofingaka nga oyeboyeboye siko nga nalingaka napesaka chance na biloko wana te. Lelo tozomona bato bazalaki vraiment bato moko vraiment bozalaki close neti nga naza na barelation mosusu bozalaki vraiment toza close mais lelo tozala esu close te sikoyo ozotambola na baninga bazoyina yo kaka pamba boye okoyina moninga na yo mpona nini na bamakambo ya keno moninga aza na problème boye ole bokende kotala moninga bino bozoseka ye bandeko omoni bamboka mopaya oyo ndenge tobiso touti na bakongo na biso wana tobimi deja na mboka mopaya oyo bokutani na ye wana oyo bosololi na ye wana bandeko considere lokwa ndeko na yo considere lokwa ndeko na yo considere lokwa ndeko na parce que lobi toyebi te lelo oke osunga motu moko boye lobi récompense eke obimana na mboka mosusu bandeko bahistoire eza ebele l'histoire est belle, mais tu vas garder relation. Eza na ngambo na biso bandeko basi, eza na ngambo bandeko na biso ya mibali, tu vas garder ba relation parce que lobi to éviter lobi eza ya nzambe mutu akosunga yo akuta kaka na famille na yo te. Mutu akosunga yo akuta kaka na famille na yo te. Mutu akosunga yo akuta kaka na famille na yo te, c'est ça vraiment bandeko. Yango lelo nani titre na nga nalobaki na tosolola un peu sur comment garder de relation. Toyeba bandeko ko garder ba relation. Toyeba eza ya motuya. Lobi tozoyeba te. Soki eza soki lobi tozoyeba te. Soki okutana wapi boki bokutani lisusu oyo kosunga yo oyebi te. Wow. C'est ça bandeko. Quand ndenge ata awa ezosalanga vraiment plaisir moko boye ya il faut naloba eloko nazopesa nanu groupe ya la team chat bonjour, la team life bonjour, napesi ba maman ya 4000 R bonjour, napesi beaucoup ya soutenons nous vivons bonjour, ba groupe nyonso onga naza ya WhatsApp napesi bino bonjour, bino nyonso esika boza bandeko napesa sous conseil boyebi ndenge tozala ba groupe tozosolola tokomi lokola famille maintenant tomonana te au moins bozosolola boye non sala boye omona
eloko oyebi te nga eza na babiloko mosusu nde naza awa naza na chaîne ya YouTube nanga na bandi yango kala te mais eza na babiloko mosusu na maîtriser mpo na bandeko oyo toza na bango na kati ya groupe ya WhatsApp tomonani te okomona na kobenga bonabi eloko boye ezokomplike nga nasala ndenge nini omona webso kenge boye sala boye soki na okomprendre tabi zela nasala video aosalelanga video pamba la moko nazali kaka mpona kosalelanga bamontage kosalelanga babiloko mosusu kosalelanga babiloko mosusu ifuna benga bato ifuna kosala boye kosalelanga boye fo peut-être naopesa motu mbongo mpona basalelanga bamontage bamakambo mosusu mais kaka na groupe ya WhatsApp oyo naza na kati ya groupe ya WhatsApp tosolola tokomi lokwa bandeko nano tomonani te sometimes ezomarke nga sometimes vraiment ezomarke nga omwana biso andeko na maplace ane compliqué nga omwana bengi opena mama abeta yango boye kende nango boye po ekomisa boye salaka boye nano tomonani te maintenant natunaka soki tomonani ozandeni je vous salue bino nyonso bato ya groupe ya WhatsApp ya bagroupe toza ya ba YouTube makambo nyonso na je vous salue vraiment bamama 4000 r boza ebele, je vous salue vraiment. Maman 4000 r vraiment nazomona bino nakotanga bakombo na bino lelo te mais eza na jour oyo nakovanda awa kaka mpo nakotanga bakombo ya bamama wana baede nga vraiment nakomi nga moko donc natangeli yango klase te mais kaka na bagroupe ya WhatsApp tosolo obengi yaya oyo boye papa yaya etosala nde nini kende boye sala moko kende na mo boye kende boye mosusu oyo nakokende zwa video sala boye kende boye donc nanga mpe sikoyo nakomi mpe kolakisa bato mosusu nakende yango ndeni kende na mo boye sala boye maintenant tomona te kaka na kati ya groupe mais façon tozosolola tokoma famille conseil mpe nakopesaka bandeko tozalaka famille bongo parce que lobi mpe toyebi te kani toza na kati ya bagroupe ya WhatsApp lobi mpe toyebi te ntango mosusu lelo na tozala pa nakute na bandeko baza peut-être na Canada peut-être nakute na bandeko baza na France bao baza na Londres bao baza na Australie tu wana on ne sait pas tu vois donc tozala peut-être lelo nakomi na mboka soki ya ndeko moko boye naboyi kotanga bakombo na bango parce que naza na jour oyo nakosala émission ya kotanga bango nyonso bakombo vraiment navanda nabi lelo moko nakomi mpe kosala mwa montage nanga nasali mwa montage nanga tu vois nagardaka relation wana donc naotenir bango na motema na ngai parce que lobi te malgré eza na buku omona kuna oke babe esala boye non vraiment na badiscipline eza na kati ya bagroupe vraiment naosepela makasi napesi vraiment nzambe na nga merci na bagroupe oyo nakoti mpo na nga esungi nga na monde oyo nakoti ya YouTube bagroupe wana esungi nga makasi efongoli kaka makambo mosusu vraiment ya ebele je profite mpona koloba merci vraiment merci na bato oyo vraiment nakontaktaka oyo nalobikino naza na problème baassiste nga mpe bien relation nyonso wana nyonso yango wana parce que lobi toyebi te ezali juste kaka parenthèse moko nafungolaki parce que ezocontenir mpe na sujet na ngai ya lelo tu vois c'est ça moi bandeko bino oyo bovandi wana oyo bozotala ngai boyebi keno bino bozalaka na basemer ya batrouble bato ya kolobelaka bato mabe kolukelaka bato baproblème non qu'on évite d'abord toutes ces histoires là to éviter nano makambo batiraillement wana ezofuta te sauf que non ezobebisa nde vie na biso spirituelle toyeba kosungana topesa donc tosungana vraiment na ndenge moko ya bien koyeba kogarde relation mpo lobi toyebi te eza eloko moko ya motu ya bandeko tozalaka mpe na bareserve ata ematio ndenge nini kanda moko ematio ndenge parce que kanda eza satan alors kanda wana ndenge eza satan alingaka te place bato bavandi kimia yayaka kaka wana na barise na ye donc moto aza na nature na ye kanda neti nga azala nanga moto akanda ça je le dis mais depuis nakoma kosambela nzambe naomona baréalité ya bamakambo mosusu nakomi kofrene yango nakomi kogere nakoyoba te kofrene nakomi kogere kanda na nga nakomi kogere yango parce que nga nazali soki kanda emati nga ezwi nga nakende yango mpenza ozo comprendre nakende yango mpe naoyoba na okipe te ebeli eyindi
Mais depuis qu'on a continué dans le monde, il y a un monde spirituel, tout là, on va gérer quand on a. Au plus, on a écouté un monde qu'on a eu mon coboué. Au bébé, on a encore tiré mon coboué, ça il y a bouquet, ça a maîtrise, il y a où là, tu as vraiment quand on a ma capacité. Parce que quand on a Satan, à quoi peut qu'on bénisse selon ma camboué? Parce que si ma quand on a ma camboué bébaka. Tu vois, c'est ça. On est ravagé à diable. Les ravagés à diable. Alors tu vas gérer maman comme sous soit ma béé ni biso ya ndenge nini. Oh boy boy et mataki et kitaki. Ezala à l'amiable. Ceux qui beaucoup kabwana bien, ceux qui bonjour parce que l'obit ou éviter. Mandeko ezala moto et non comment la jouer ça nous vraiment. Vraiment donc les autres groupes ça n'appelle pas pour les là parce que la réalité belenga la kutani na la réalité belenga la moni na boka oyo na vraiment ça passé toi il va regarder relation l'obito yebite bandeko l'obito yebite tozotambola na ndiwa l'obito yebite lobi eza ya nzambe essayons de garder nos relations. Ceux qui n'habiti nini wana nani wana na eloko wana ko garder relation na ebiti na bandeko eza eloko moko pe ya ko expliquer mutu te ata ntango nazoloba boye oyo ndeko nyonso azotala ngai ndeko nyonso azolanda ngai azoba non eza ya solo oki ozala mpe boye exemple mosusu nake kopesa okoti na kati ya shop boye ozwi eloko okende na guichet okende kofuta na kesha okende kofuta ozangi mbongo moko boye oza na manka na mbongo wana mais na ngambu na eza ndeko no moko aza wana bobeba na koede ndeni parce que ezalaka nango kutani oke na epa kesha kosombi eloko oza na shop kosombi eloko ozangi soki peut-être mbongo moko amuke na centime ou bien quelque mbongo moko boye pa oza eloko oza nango puis oza na besoin eloko wana ifoka kozwa ndeko no congolais aza mosala mpe ndeko tala boye nandimi peut-être ndeko wana soki aza nango akopimela. Il faut toujours savoir garder des relations. Il faut toujours savoir garder des relations. Je sais pas. Ngata on a joué ça, mais j'ai pas dit que non ngana parfaite. Il y a des relations, il y a des relations sous na bebana na bato. Na bebana na mape na bato parce que je suis une humaine, je suis une personne humaine. Il y a des relations sous na bebana na bebana vraiment na sens ni. Moi je n'aime pas mon doigt pour ça un esprit normal. Lorsque moi je te considère, je te considère, toi aussi tu dois me considérer. Les relations sont réciproques. Tant que vous êtes des amis. Mais il n'est pas dit que non, lorsque vous êtes des amis, vous allez poignarder mon ninga dans la cime. Ce genre de relations, moi je n'aime pas. Nga linga ba relation bon côté. Vous avez un camarade, vous avez un camarade, mon ninga zo considérer mais yo na cime ana ozo betaka na cime, ozo nyataka ozo chubaka ni na cime. Alors ce genre de relations na tchaka bouton. Alors ba genre ba relation na ezé belé pas na tchaka bouton parce que je n'aime pas la vidéo quoi. Parce que mon bon a aucun le poison. Mais pour na minute oyo bato bongo donc bato bongo dans la minute on va gérer bango. On peut se tenter na ko sola na bonjour na sola mais on peut se tenter, on peut se passer. Je te gère parce que Dobi n'a invité. Je veux bien te gérer. Au moins, on a beaucoup de temps pour qu'on puisse aider. Mon aider. Peut-être camarade d'un déconayo. Oh non, tu copies sa histoire. Peut-être camarade d'un déconayo. Ou encore, au coup de Ninamuntu. Ngai. Nakutanaka parce que j'ai paix à son âme et un grand frère Nana aîné. Paix à son âme. Olivier Poy, paix à son âme. Avant que tu fasses qui vivant. N'a qu'un shop. Tant na ke shop na bimi na monika ka vie moko mokolo apesi ngambo te bonjour m'appelle Andine bonjour comment tu vas m'habiter si je vais traîner vous si quoi azot tâtonner tu es la sœur à Olivier Mpoyi on a grand frère na ngaza kina en vivant
Ma aussi, je suis sa sœur. Je suis sa petite sœur et je suis la troisième de la famille. Je suis la troisième de la famille. Je viens après après il était mais ils ont mon cousin dans la petite donc je suis la troisième dans la famille. C'est vrai, oui. Oh, je vis, c'est comme si dans mon cause la kamwana, c'est toi boy, après si peut comme à Bible. Oh, tout solo. Si quoi y à solo là, à considérer la petite sœur, il y a camarade là. Ah oui, donc je suis venu juste dans la mission à service. Demain déjà je rentre. C'est vrai, ah, ok. On a la bande ah, il y a si nani grand frère est sans que non, tu as la petite soeur mais je te vis kaka elongi na moni kaka parce que na mona ko zaka mwana na pas na livre. Tu vois. Donc mon toki ko suma yo ko zala ta que non camarade ndeko no moko boye relation. Savoir comment garder de relation. Parce que notre but de éviter. Et lorsque nous avons dit, ah, on a bien c'est que lorsque nous avons dit la relation, nous avons dit parce que nous avons dit que nous garder relation, ils ont la tina. Et puis il n'est pas dit que nous avons garder ma relation. Nous avons dit que nous avons mais présentement, nous avons gardé relation. Présentement, nous avons gardé relation parce que nous avons évité. Ata na kutani na mtu moko wa mabe na moni kwa za faute kwa za mtu moko ya kitoko ya bien te que nous za pembeni na ko gérer kitoko makasi na ko pesi espace te mais to kozania na bonjour bonjour bien mais espace est pour lobi to éviter na garder ka na sens wala c'est ce que nde on na conclure na bino lobi to éviter nde naza bodera moko ngapi na yedaka bato mosusu ya kolobaki no oyo aza ndeko ya motu te kade nde ngapi bayedanga oyo ndeko ya motu te des relations ndeko c'est ça. Neti na monde oyo nga na koti oyo encore na monde naza ya YouTube nga na ye na monde ya YouTube nayebaki eloko moko te ezaka barelation otuni boye baede otuni oyo boye baede otuni oyo baede otuni oyo boye babino sala boye ekende na mobu on essaie on apprend parce que moto ayebaka nyonso te eza mpe kaka relation nde ezolakisanga kende bosala boye il veut se déranger dans ma casse. C'est ça bandeko lisolo ya lelo ezalaki tolobelela il faut savoir comment garder de relations. Il faut savoir comment garder des relations.
Yeah, bandeko, c'est ça. C'est ça. Histoire de l'eau, encore analyse de l'eau, dans le paquet de là. Comment garder des relations sur 2 minutes, on va faire un maille, il faut ça un maille. Voilà. Quand il faut ça maille. C'est ça bandeko. Histoire na biso lelo ezali tout banda olobi là sur faut savoir garder de relation pour lobi toyebi te moto akoyamba yo place oyo ozokende oyebi te moto akosunga yo oyebi te moto peut-être oyo akobundela yo oyebi te. Alors il faut toujours savoir garder de relation. Yeah, c'est ça bandeko. Et là nalalaki na veillé naza kobuka na makasi prière na prière. Oh, nazali mpe kaka obligé ya kosala émission oyo parce que nazalaki déjà proclamé na cour qu'il fallait nasala émission. C'est vraiment ça. Bandeko, nalingaki nafungola parenthèse moko. Parenthèse yango nalingi nafungola awawa na soni. Moi personnellement naza kasayenne na muluba sikoyo nayebaka koloba langue wana te mais bamo ya mike na oyoka nanga ba soki mutu alingi abanda neti kotonga na osanti na ba oyo eza matongi na oyoka na ngai eza matongi ne pas dire que non nayebi te na koyoka mais nga koloba vraiment nayebi te. Sikoyo nzambe na ngai ere moko biso bamosusu bapara bayedaka biso te il fallait balakisa biso ata monoko na biso ya mboka parce que j'ai vite compris que non monoko ya mboka eza code, eza vraiment code ya makasi. Sikoyo awa na dirima eza na place moko boye ndeko moko akufelaki semeki na oki obenge ndeko te donc aza neti na obenge neti mama leki parce que baza village moko na mama nanga. Alors aza kasayenne donc ndeko wana tobanda kosolola na ye tokutani kaka na mboka oyo nafungoli lisusu kaka parenthèse asali nini tokutani tosolola na biso sikoyo nakosolola ye aza ne kasayenne mpe aza mpe kasayenne mais auta mpenza na mbujimai nakosolola oza moto awapi boye bomoi bakasayenne bazala mingi soki ozosolola na bango bakotuni oza moto awapi boye na mpe natuni ye oyo sikoyo village na ye eza même village avec na mama biso. C'est vrai. À partir à wana na comment considérer mama leki na nga na mboka oyo donc nazoye mama leki na nga na mboka oyo toza bandeko te toyebani kaka awa na Afrique du Sud
l'effet ya koyebana kaka ya kosolola ah naza koloba ya wapi ya nga koyeba nga non oza village moko na mama na nga ah c'est vrai from there à partir ya wana nakoma koconsidere ye mama leki mpo na nini baza village moko na mama na nga na age azomonana kino aza leki pa mama na nga nakoma koconsidere ye mama leki na nga na mboka oyo Afrique du Sud. Donc nakoma boye soki naza na besoin eloko obe naza na besoin boye pa tindelanga natindi mwana ki ozwa. Donc mama leki mpenza confirme na mboka Dioban bozomona barelation yango sikoyo azwi matanga taka baluba nde bazala place ya matanga po bazala ebele ana bayaka kaka monoko wana eti luba nga nayebi te bandeko na ye kokoma mal à l'aise parce que monoko wana nga nayebi yango mama te nga komatianga nga na place ya lingala tokedia. Alors nayengi naloba nini wana nayengi naloba kaka thème na nga encore titre na nga nde nalobaki keno toyeba kogarde relation aza mutu tokutani nde na mboka oyo tosololaka tobandaki nani kosala place moko boye abimi ye afungoli ye shop na ye atekaka babiloko na bafungoli biloko nyonso na kati eza donc aza village moko na mama na donc lelo soki ata naza na problème nabengaka ye nini relation ya relation oyo kaka il faut koyebaka kogarde relation na a partir na ye naye mpe koyebana lisusu na bato mosusu na bandeko mosusu ya baluba naye koyebana na bato mosusu parce que ngai vraiment mide ya baluba nazalaka te mais là maintenant naoforce parce que na moluba il faut nazala mpe na mide na bango naloba mpe chiluba nayebaka chiluba te oyo bapesaka nkombo mwijimina donc eza moto abungi na ye moto abunga na ye omona. Alors à partir ya wana mpe esalanga ekotisama eloko moko babi non il faut savoir aussi créer des relations. Il faut aussi savoir créer des relations parce que lobi toyebi te bandeko thème na ngai encore nini na nga oyo eza eloko moko boye bato bakomona yango peut-être azoloba ne envers bandeko naoloba envers te naye kolekisa ta na nga awa te nazwa ina mobima mpona koloba sur relation eza eloko moko pardon eza eloko moko emankaka biso bacongolais. Moi aussi j'étais comme ça nga mpe nazali bongo nabebani na nga na moto ale naza kuna te mais naye komona baréalité moko boye baréalité wana ezoya kaka na nzela na nga siko tant que baréalité wana ezoya na nzela na nga ezopesanga leson soki oza moto oza na conscience ozozwa baleson mpe na bamakambo mosusu ezoyela yo na nzela donc wana oza epale oza moto osu te. C'est pourquoi moi je dis le non relation. Comment garder de relation parce que le but est évité. Nous avons souvent le but est évité. Peut-être que nous avons souvent. C'est au moins ça dans le donc koyeba kogarde relation eza ya motuya na vie na monde ya lelo parce que moi nde toobima libanda okutani na problème okutani vraiment na problème. Je ne pense pas que non ndeko na kouta Congo ou bien motu moko boye ou encore connaissance no moko boye nda kouta Congo comment là je sais pas aya kosunga na minitio wana kozala na problème eza kaka juste peut-être relation na yo oyo osalaki kaka na mboka ozalaki wana ebaka osunga.
eza lokola ata basud-africain. Na travaille na basud-africain mosusu, na travaille na restaurant, nasala bato bele bastage. Naza kuna bato mosusu basud-africain mosusu naza banimero na bango na fone na nga tosolaka sur WhatsApp. Tokutanaki wapi kaka peut-être na baclasse na baécole baclasse peut-être ya basima na baformation kaka tokendaka wana part okute na sud-africain mosusu boosola boséchange banimero omona boye peut-être oza na problème situation mobi awa il faut kende na sud-africain okobenga mpe ye okobenga mpe non tekolanga naza na situation moko boye awa boye il fallait kende na sud-africain il fallait kende na yo moko kolo mboka awa. Vous comprenez? Au moins, il y a intervenir. Nini, quoi, il va garder relation. Quoi, il va garder relation. Pour que ça peut être que vous avez un problème, il faut une minute dossier dans mes côtés, document dans mes côtés, il faut document sud-africain. Au sein des, vous avez une relation sud-africaine déjà, une relation déjà tangible, déjà ma casse. Au bénéfice, papa, ajoute que document est changé. Nini, relation, il va garder relation. Au biso bafo renama encore biso baétranger eza na baplace mosusu bo baondima dossier na document na yo te baondima document na yo te foka peut-être document ya kolo mboka awa okosala nini so oza na relation ya bien obenga kaka ye pa oyebisi kaka kotala awa eza boye eza boye serious it's okay na ndenge bango bazala bongo it's okay fine I will help you na oyede yo problème eza te sikoyo eza jour nini aoyebi so mpe boboye papa ok akebe eza akotisa document na ye papa atie badocument na ye nze carré nini koyeba kogarde barelation bosalaki nini moto bozali kaka 6 mois peut-être bien encore 4 mois bien 3 mois ya formation bosali kaka relation boséchange mpe banimero donc sur WhatsApp bokuma how are you fine kaka babonjour comment bien ndeni mikolo ozosala nini na vie it's fine. Dans le moment où peut-être un statut à commenter, pour mon niveau photo un statut à commenter. C'est ça. Les relations. Il faut toujours savoir garder les relations. Congolais, nous sommes là kaka pona ko yako tobebani esidi eyinda kaka. Non. Mais si on est dans la nature, très compliqué. Lorsque je dis compliqué, c'est-à-dire quoi? Dans la nature, on a short temper. Il y a moto. Mais il y a un peu de non. Et moi, c'est la problème. Na comment gérer un mot? Ce qui est la situation, c'est que tu as un yango wana bandeko lelo nalobaki tolobela nano sur kogarde barelation lobi toyebi te bandeko eza na mwana mwasi moko boye bandeko eza na congolaise moko boye auti kokufa je crois 3 à 4 mois passés ceux qui ont problème à stress. La fille a été donc hospitalisée, elle était hospitalisée dans l'hôpital, isolée. De nature, la fille a été trop colérique. Tout avec la colérique, si on peut se manger trop colérique. Même si on peut être colérique, mais il y a des cas qui faut le bango. Il faut le bango. Mais la fille, au moni, namboka oyo, ermoko, surtout dans le moment où il y a Covid-19, tant qu'il régnait avant. Je crois que la fille a fait 3 mois passés, 3 à 4 mois passés, juste à peine bah tu peux faire biso na confinement. Juste le temps où tu peux déconfiner biso. Nous avons fait 2 mois dans l'hôpital. Parce qu'il m'a isolé, nous avons un problème à stress. Si vous avez un problème à stress, on a une maladie, bah isolé soit disant ça à Covid-19. Oh, ils ont un Covid-19. Bah isolé moi na bato.
Et pour ça que la fille était morte à Koufaki. Atiki banami mali. Biso ba Congolais toye koyoka kaka ke non akufi. Akufi ndenge do asali kutu 2 mois soki 3 mois à l'hôpital. Ce qu'elle a dit dans la relation est bien. Si elle savait garder des relations avec les gens, parce qu'ils ont un comité congolais, ils ont pas fan out, ils non, non, tu as dossier, tu changer, tu as suivi mon cousin. Parce que toi, tu n'as pas de relation. Ils ont une relation. Au sein de la fille a confié à Boye. Or, ceux qui ont peut-être une relation, ils ont connaissance, ils ont une relation, ils ont une relation, parce qu'elle avait personne à qui pour que lorsque je dis que nous pouvons garder ma relation, nous sommes des humains, tous en avons des défauts. Nous sommes tous en avons des défauts. Kanda et là, Takabiso, tu essayes de gérer Kanda. Tu essayes de gérer Kanda. Et ça a été que nous, Moninga Salio Mabe, qu'on va pas se supporter. Dès à mon tour, on va pas se supporter parce que ce que l'on doit supporter, Moninga, te on va rappeler la batute. Tu vois? Alors, c'est au moins ça. Fille à Kendaki a tiré tout bébé, hein. A tiré le bébé, ce qui y a 2 mois. Comme on peut gagner, hein? Histoire. On a un mot pour créer quelques relations. On a pour créer une relation beaucoup plus foufou. Pour créer une relation boya, on est foufou là dans la terre. Tu bosses à la caille. Tu bosses à la kamakasi. Ok, je n'ai pas aussi dit que non, les relations, non, ce qu'il faut ça la relation, non, c'est la relation, nous sous et ça la relation, sous qu'est-ce que tu peux dire là? La relation sous et permettre traiter. N'habite que non cas la relation, non, tu as ton temps, aux amours polo et qui non relation où il faut apporter ma vie dans la vie. Nous tout na za na eza ndenge nini ozuna muta parce que ba tout peut mabe ba koma ebele. On ne sait plus qui confier. On ne sait plus qui confier problème dans yo. To ebi sous alors, c'est ça. Il faut pas que la kana keba na mon mais pour garder bande na yo, pour garder relation dans sens avec trop de sagesse parce que le but est éviter. Le but est éviter parce que j'ai remarqué que non, toujours ça pour garder la relation, toujours plus donc on est plus na bébana. On est plus na kobeba na ke koyeba ko garder relation. Tu vois? Yango nazo ba kino mokila ngo atu mabe bazaka ka ebele mokila se o. OK. C'est ça, vraiment. Au tenir la regard les lois. Naza kolemba makasi. Nalala qui n'avait une église. Comme naza déjà la carte programme, il fallait qu'elle ait l'émission. Parce que le programme n'avait déjà un titre où il y a pour garder une relation, comment garder une relation. Il faut toujours savoir garder une relation. Baptême est bébé au Tokolobé là, baptême est bébé, ça paraît que non. Nous avons besoin de s'abonner, bébé, pour s'abonner, bandeko.
Je crois peut-être ceux qui n'ont pas koya awa na bana ko finga batu na bana ko luba mabe ya batu na bana ko sala ceux qui ba bezi ya ndenge nini wana na yana ba mona mikolo nyonso batu bazo s'abonner chaque jour batu bazo commenter parce que on a plus remarqué que non na net batu bazo se plus na mzoba na makambo buzoba que makambo ko eza ya mutu yo peut-être ko peut-être un plus na bina. Mais nous autres on n'est pas là pour nous côté pour vendre awa ou encore pour banda ko finga batu pour ça la baise moko boye non biso toza bongote kaka ndenge nzambe atindi biso peut-être avec le paix ya sagesse wana na maila na mokie ndenge tosengi eke non to banda mosala ngo ya YouTube oyo on n'est pas là on n'est pas venu pour na banda ko finga batu awa bandeko soki bomoni mpe ke non moto aye na émission na ye ya bien azoporter ba conseil botala bopartage boyeme ba vidéo soki mpe boza na ba histoire moko boye ya vie bozokoka kolobelela yango te ou encore kotuna conseil te bokoki mpe kaka kobenga BBC Mpoi boyebise histoire mais tokotanga bakombo te on n'est pas là pour entendre ma combo. Tu peux si histoire, tu soloni sur problème en gros, ceux qui battent ma combo, ceux qui ont téléphone ouvert, tu peux téléphone ouvert, tu as capé ma conseil, intervention, il y a c'est ce qu'on a plus besoin. Nabino, c'est ce qu'on a plus besoin. On a plus besoin de babilo comme pas bongo. On a pour finir là, obésité. Koya ko rendre la compte na ba naza kuna te ti tota ka ne kuna nzambe ako mema biso soki nzambe ako mema biso to bana koteya awa to bana pika koteya parce que nzambe aza ya mutu nyonso soki nzambe ako mema biso ke non un bon jour to la muki butu bandi koteya to koya pe to koteya soki to kofungola Bible to tani verset on le fera pour la gloire de Dieu. Toko sale yango toko boya te toko sale la yango vraiment pour tout le monde nazo de la mon nazo nzambe na maso ka inspirer nga que non un bon jour ou encore un bon matin je me réveille comme ça avec la Bible na fongoli Bible na nga dit ko ça ni ko tanga Bible na sisi ko tanga Bible na te ndelo ko nazo nga ko banda ko sala na osenga nzambe na nga donc à remplir on a kaka de loko wala vraiment donc des soucis na que non un bon jour na la BBC Mpoi na ba côté vraiment na fongoli Bible na pesi verset biblique na prier les pe ba tout kaka la BBC TV bomoni pe bikamwa ya wenzamba la bien bandeko nzamba la vraiment bien mais on n'est pas pressé avec Dieu on n'est pas pressé et ça va bien kosala volonté ya nzambe koyoka oyo nzambe alobi kosala oyo nzambe aza kosenga c'est ça vraiment toki otambola te na oyo nzambe alingi te soki temps ya nzambe ekoki ke no nzambe alobi BBC Mpoi TV ebanda koteya BBC Mpoi TV ebanda kosambela bato BBC Mpoi TV ebanda kopesa baprophétie BBC Mpoi ebanda kosala tout pour la gloire de Dieu on le fera toza prêt pour le faire to sale na mo vraiment bien makasi ndeko tu souhait na nga ndeko tu vraiment souhait na ngai que l'on lobi bien lobi kuna na la muki vraiment boye na Bible na nga nzamba ça remplir nga na Saint-Esprit nzambe vraiment ça donc ça sali ya minene kaka na kati na nga na komi mutei na ye komi pe ko prier ba kaka na BBC Mpoi vous allez bien non tout ça est pour la gloire de Dieu mais on n'est pas pressé tous la kaka buka na nzambe ekoka tosalela yango malembe tosalela yango c'est ça nde souhait nanga vraiment naotiango mpe na prière nzambe akosunga nzambe akosunga bandeko bosabone boyeme bopartage toza na basurprise ya mingi awa na BBC Mpoi sauf que temps na ngai nde ezopermettre te naza un peu coincé na temps je suis un peu coincé nazo travailler trop naza un peu engagé na bamakambo mosusu ya mike oyo ezopesa vraiment nga vraiment temps te vraiment
na BBC Mpoi, mais nazobunda na ntango moninga ke non na ye na tie parce que YouTube il faut travailler, hein. Avec YouTube il faut travailler, il faut vraiment travailler. Naza vraiment coincé dans le temps. Normalement là c'est que il fallait déjà chaque jour nazo lancer chaque jour. Nengue YouTube alingaka YouTube il faut vraiment travailler, il faut être vraiment rapide na bango. Vous lancez presque chaque jour na semaine à 4 fois au lancer une émission. Mais nga vraiment tant ngai un mot nazo zo tamo parce que naza un peu trop naza un peu prise dans le makamusu sur mais nazo lingana gérer na yeba na ndenge ya ko gérer ba situation na pona za vraiment na tamo coupé ya ebele ya ko sala ba émission o naza na mo vraiment na mutu o naza ngo souci o eza vraiment ba surprise. Je crois le temps, on attend opportun, ce qui est temps évoqué, pour ça il y a une vision ébélée, mais tant on permettre que ce qu'on peut naïf ou n'avandi ou n'a joué à moi ina, sur la sisi awa et na comme écoute na koluka ke non la data kola la pata pour une point na pi maka, dans un peu trop prise, c'est ça. Bandeko, napesi bino merci na moni tokomi koshite vraiment, tokomi koshite. Napesi bino merci na bata na bino, na bandeko nyonso bazolanda nga. Pardon. Na bandeko nyonso bazolanda ngai. Bo push musala ya ndeko na bino. Bo push musala na nga bandeko. Moi je vous aime, je vous aime dans le nom de Jésus-Christ. Naza plus na besoin ya ba abonnement na bino, ya ba support na bino, ya ba j'aime na bino, ya ba commentaire na bino. Mais pour la ndenge nazokende na mosala na ngai en tant que débutante na YouTube, c'est pas mal. C'est pas mal, je glorifie Dieu pour ça. C'est pas vraiment mal. On peut s'en dire merci pour Nayabo. Yeah. Ngai pe na expliquer batou ou encore na lobalité sur BBC Mpoi TV. BBC Mpoi TV parce que ça bato mosusu bazobenga nga o tosala émission na finga musicien tel tosala émission na lobelela motu tel. Non, ngai BBC Mpoi eza mpona ba cash te pour soki yo finga ba émission pardon. Nga wana vraiment na ko wala auditer na chaîne nga na sala na émission ou na ko finga na musicien. Ata soki monde ngo ya YouTube ezoki na ba base ngo ya ko finga moi nga na ko permettre ya ngote. Na chaîne ya BBC Mpoi vraiment na ko permettre ya ngote. Na yebi ke non monde ya YouTube ezoki na ma finga, ezoki na ba base, ezoki na makambo moko ebele. Na plus ozosala makambo wana pe ezosala pe kitoko te, ezobebisa pe personnalité na yo. Ozomona alors bandeko wana bazobenga nga otosala émission na finga soki fere, na finga soki nani, na finga soki mondibu, na finga soki nani. Pardon, je profite pour le bango na BBC Mpoi po eza na bato bazobenga nga tosala émission ça non. BBC Mpoi TV eye mpona babese te. BBC Mpoi TV et permettre et l'eau wana te keno ya kofinga non na okina nga kosala ngo na bengi to bengani ba yo bati kofinga boy nga na kotisi ba vue na kotisi ba air mais pour la ngai vraiment motema nga et permettre ngo te peut-être na éviter nayebi vraiment te po nga na YouTube na été pour la base na été pour na kubanda kofinga bato pour na bima te soki nzamba kobimisa nga na kimia nyonso akobimisa nga bien soki nzamba akobimisa akoloba ke non BBC Mpoi TV ekende liboso
mais les bateaux na bazo benga nga pona ko ba kene to sa ba émission to finga bona finga mutuke na finga mutuke non nazo linga te ko bebisa image déjà pe ko bebisa te moi je comprends monde ya YouTube ezokinde bongo mais nga pe na monde ya YouTube oyo na ye naza na nga pe na ligne na nga oyo na okende nango na okota na baligne ya bato mosusu te oyo bafingaka basalaka boye babese boye tokende tozonga moto alors naza na ligne na nga oyo na ye nango na YouTube. C'est au moins ça. Ce qui nous a tombo la maille, dans des nazo qui est ndélé. Et vous appelez qu'à gloire, et vous en avez panaé. Ce que vous avez dit, non, la midi, ça pour la fin, vraiment. Alors, tous ces gens-là qui sont en train de m'appeler, dans la émission, benga to benga tato na finga tout tel la sali boye. Ah, pardon, vraiment. Pardon, franchement, pardon. BBC Mpoy TV, ils ont aligné nango, oye nango na YouTube. Et peut-être pour avoir conseil, pour avoir analyse, pour avoir éloubou, pour avoir makamon sous peut-être dans mon sous on nous a mis dans la fumolité, mais puis que nous a mis dans la fumola parce que nous avons un souci à l'obi na ya penza a wana bana côté ya bato. Atei penza na fumoli Bible na nga na tei penza et bato bamoni le boko nzambe. Ndé souhait na vraiment ndé vraiment souhait na nga na zalango. Il y a plus tard. Mais na forcer en beauté parce que biso tout temps bola na volonté ya nzambe. Faut koyoka volonté ya nzambe koyoka onza malobi so nzambe alobi ke no akomema na place wana on a dans mon sous peut-être on les a souhaité dans ma ménage petit nzambe soki akwala otinga mais c'est mon souhait. C'est au moins ça. C'est au moins ça. Na komi na nga na suka émission na ngai na chité déjà. Na zubino déjà 1 heure mobimba. Et va ebele là si ça peut là qui couper ma muke. Et je crois que beaucoup tana dans 2 jours les sous pour attendre maintenant le côté vraiment permanente pour ça la live ou encore ça la coach va faire pour ça une émission chaque jour. Non. Là je verrai dans le tas là. Ceux qui ont peut-être dans le banda qui ont batu oyo on va le pesa pe ba conseil bato oyo bakoya peut-être na ba histoire na bango ya vie pour na ko fortifier bato mosusu. C'est vraiment ça comme lesébélés, c'est ça. Na komi na suka na pesi bino merci bande ko na zo sepela vraiment. Na depuis il y a chaîne nanga malgré mon YouTube déjà facilité mais au moins il y a bato oyo a évolué en casse sur YouTube ça doit fortifier ma soit disant que non c'est pas mal c'est bien les autres qui est vraiment bien la piscine nzambe merci pour na yango azo tikanga été tout ça est pressé na chaîne yango ya YouTube ya BBC Mpoyo on n'est pas vraiment pressé avec ça pour makambo ça les élevés. On n'est pas vraiment pressé avec ça. Tout ça quand on dit merci. On a c'est moi ça. Merci. Bandeko. Nous avons appelé Bino Kenon. Les autres là qui sur savoir garder des relations. Savoir garder des relations. Savoir garder des relations parce que le but est évité. Monde oyo et comme il a évité CVD alors il faut toujours savoir garder les relations le but est éviter to éviter ko ya kosuma yo le but to éviter oyo ako bogisela yo peut éviter parce que vie à monter bomaka na sima moto alors c'est au moins ça et surtout ba biso ba misusu o ba congolais auto bima vraiment ya ba congolais ba diaspora auto bima vraiment libanda tutiki bandeko tutiki famille na Congo. Alors il faut tous vraiment souple tout va pour un frein tout va pour la relation et puis relation nous se jara relation té la béticité relation nous se jara relation té
Il faut que tali non relation ça va être important et voyez la mata 1 plus c'est bon relation nous c'est relation pété alors il faut être vraiment prudent hein? Il faut être vraiment prudent pour mobiliser ces bébés makasi neti ngai ngamutu ya ba gentillesse bébé ba gentillesse makasi non ndimaka biso bato wana ba gentillesse makasi mpenza te parce que nde bato mabe makasi bon kolanda na nga ndenge na découvrir ndenge nakutani na bamakambo ebele la majorité ya bato oyo nakutani na bango baza ba gentillesse moko ozomona yo moko olobi nazwi mpenza camarade nzoka nde mobomi mabe makasi alors il faut kotala barelation mosusu monde alelo so okutani na relation prends ton temps ya kotala relation yango soki okoki kozala close na ye po peut-être elobi toyebi te c'est au moins ça. Je vous dis merci. Nzambe nanga amona bino, nzambe nanga apambola bino, nzambe nanga apambola mabota nyonso. Bao bazotala nzambe nanga apambola bango, bao nyonso bazokommente, bazoyebe ba vidéo nanga. O bao support na peut-être na musika vraiment nzambe nanga amona bino, apambola bino esika bozali, a assister mabota na bino nyonso bongo na gloire na ye, na ba vie na bino. Na pesi bino merci et nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Je vous dis bye bye.